Après signature, eloko nini ekoleka? Nayebisa bino, mama alobi na ngai boye: Saint Thomas, yeba yango, événement oyo eleki, mikolo ekoya, mabele ya Kongo ekokomela barebelles na baagresseurs na batomboki. Mabele ya Kongo ekokomela bango bololo. Ah, Bacongolais oka Félix Antoine Tshisekedi, discours à 2 heures du temps. Félicitations, mokwa ntombolo. Mikolo babi tobengo su mokwa ntombolo te, mpo oza président ya ekolo moko boye te, oza président ya Kongo mobimba. Bamikolo babi tobenga yo mokwa Kongo, mokwa Kongo, parce que na kati na yo Bangala bazali, Bakongo bazali, Baswahili bazali, Baluba bazali, et ça forme le Congo, cette nation congolaise. Alors du coup, nous sommes fiers ya kozala na yo lokola mokonzi na biso. Osololi, osololi. Soki lelo nde tosala émission na bino, bandokumisa Fatshi na bani, oloba malamu ya Fatshi kaka na bato mosusu balobaka, baoloba susu te. American Dream. Dispensation Investment Group, rêve américain, mpona kosomba lopango aux États-Unis, plus précisément na ville ya Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Payez-moi pendant 30 ans, ne vous trompez pas l'adresse. Dispensation Investment Group. Voulez-vous acquérir une maison aux États-Unis? L'agence immobilière Dispensation Investment Group d'Ailid Global, basée à Dallas, vous en donne l'opportunité. Il vous suffit de verser un acompte pour acquérir une propriété que vous payerez progressivement pendant 30 ans. Oui, vous avez bien entendu, pendant 30 ans. Contactez-nous au +1 737 420 84 24, au +1 469 720 60 93 ou au +1 737 548 51. Dispensation Investment Group, investissez dans votre avenir avec l'immobilier aux États-Unis dès aujourd'hui. Oma papa to mama lopango, rêve américain, nde nanu contacte ye, rêve américain. Tapez sur Google. Dispensation Investment Group. Na moke moke nakomi baye lopango elenge, lopango elenge, ozala bailleur elengi ku héritage ya bana, rêve américain, mpona kosomba lopango aux États-Unis, plus précisément na ville ya Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Payez-moi pendant 30 ans, ne vous trompez pas l'adresse. Dispensation Investment Group. Wataka Music Band International. Mbote cher internaute, mbote Bacongolais à bonne qualité, merveille, bonne année, joyeux Noël. Donc, mikolo nyonso déjà tozali période ya bafeti e bafeti. Nayebisi bino ke Dieu est au contrôle na ngambo ya ouest ya Congo. À l'est vraiment, bandeko, makili ezosopana makasi, makili esopani lisusu makasi, mais je pense que eza makila ya suka. Yango nde makambo tokolobela mikolo oyo, yango nde makambo tokolobela lelo. Ça fait bail tomonani te, mais nayebi ke Bacongolais ebele badutaki, mais au moins nakoki koyebisa bino sikoyo ke makambo naza kopromettre bino, bapesaki biso ya chrono ya 3 mois, enfin tokomi okende mpenza na suka mpe na elonga. Alors lelo tokolobela, tokorécapituler kaka mwa moke, parce que ntango makambo ya baaccord ya Washington eleki, koya ya président, tout ça, est-ce bomonaki nga? Bomonaki na discours eyekola, est ce que bomonaki nga? Bomonaki na bino ngai te. Donc nazali awa juste mpo tosolola lisusu makambo yango, mais nakende na lombango makasi koremercier d'abord Junior Kapaya na Refe Kisombe, la grande équipe atindika tindika. Soki namonanaki te, ezalaki ngai te, ezalaki nde Junior Kapaya. Mwa nzoto ekeseneki, alors wa ye nde motu makambo, nazalaki obligé nazala bloqué, mais nasepeli ndenge ayoki bien. Nzambe azwa lokumu. Avantage aza nango ezaki ye abeli avant fin de l'année, donc akotani année bien. Biso baoyo toyebi nano te solo na biso ndeni tokokotaka, nde tolobaka faut kosenga grâce na Nzambe apermettre yo ozala vivant, comme ça omimonela makambo oyo ndenge ekoleka na Congo. Nakei su mbangu koremercier mingimingi prophète Moïse Nyengele. En tout cas nayebi te, prophète Moïse Nyengele, makambo alobaka, makambo ayebisaka nga, nayaka nayebisi bino. Ekokisamaka mpe eza na baoyo bayoka, bamoni komi réalité. Ça fait combien de temps na toyele biloko abi prophète Moïse alobaki totalela pendant 3 mois oyo, octobre, novembre, décembre. Azalaki na ntina, azalaki kolobela mingimingi ezalaki mpona makambo oyo bokokita siko motema, parce que baobjectif tozalaki nango bezwi, tozwi. Fallait deal ya biso na États-Unis, tosigna accord Rwanda RDC. Kagame akimaka akimaka, ayaki asigné. Donald Trump okale makambo to eza nango normal. Mais eloko nini nana aloba lelo? Merci d'abord na Nicolette Mwasi ya Pembe, le parfait de mon odeur, toujours nzinga nzinga ya Saint Thomas. Merci na vie nanga Tumba Kolesha, mama Laurence, bonne année na bino kuna, merveille. Pourquoi pas ja Thomas Kazadi ya Basedula Kazadi. Donc bozangaka te, bino moko boyebi ke papa Maurice Toko États-Unis. Merci na ndenge bosali yango bien mpona Fatshi Béton akei, makambo to eleki nango bien. Bacongolais tozalaki à la hauteur. Et puis nakoki kobosana te mama Yohane depuis Bruxelles, meilleur v mama Yohane, franchement meilleur v. Tosepeli makasi, tosepeli makasi, mama na ngai. En tout cas toza ya kosepela mpo mosala oyo tosali biso nyonso to bitumba oyo biso to tobundi, namoni elonga sikoyo ezali na ngambo na biso. Yango nde ezali avantage. Mais oyo toza distrait, yebaki kodistraire yo davantage, parce que distraction eza nango permanent na bandeko, mpo batiki tante baza koya. Alors bato balobi: mais ndenge nini basigne cessez-le-feu, basigne makambo nyonso to, mais suka nango basigne makambo nyonso to, suka nango bitumba ezali kaka obe kocontinue? Oui, bitumba mpena faut econtinue. O kutu bazwi bamboka. Oh, mais bandeko na nga bacongolais, ngai nayebaka te pourquoi bozalaka na baémotion ya makasi boye. Ngai eyo ndeko na bino Saint Thomas, ntango Goma na Bukavu ekwei, ngai nayebisaka bino boye, bao bayebi balandanga très bien, nalobaki boye: Kagame soki akozwa Est mobimba, azwa Grand Katanga, Grand Kivu, grande province orientale nyonso, soki akozwa, azwa. Mais dis-moi, bato bakozala kuna bayebi ke baa bacongolais e toza bacongolais. Napesaka bino baexemple makasi ya Allemagne. Kutu badivisaki yango par deux, ekomaki RDA na RFA, Allemagne fédérale na Allemagne démocratique. Mais na après chute ya mur de Berlin, Allemagne ezonga moko. Donc les deux Allemagne ezalaki ndenge nini? Moko eza ya ba Allemagne démocratique, ezalaki ya ba Russe, Union soviétique moto ezalaki na dominance nango kuna. Allemagne fédérale ezalaki na dominance ya baoccidentaux na baaméricain. Donc basanganaki, basangani, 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 epesi mpo bomoni epesa wana. Lelo Allemagne ezonga mobima après chute mur de Berlin. Biso mpe lokola toza bacongolais, boyebake ame na biso, frontière na biso, mboka na biso ezali ya biso. Bondima kutu baémotion wana te. Alors tozoya sikoyo kala mingi te à propos ya discours ya mokonzi ya mboka oyo elekaki na mokili mobima, balandi, sur l'état de la nation. Du coup réaction ya bandoki: oh, c'est du blablabla, je savais. Kaka ndenge moko badiabolize nyonso président oti kosala na États-Unis, puisque toza nayebisaka bino ke bacongolais ebele bakomisa ignorance raison. Accord oyo otangi te, accord oyo otangi article par article, accord eza, tala bapapier yango eza minene. Bato aussitôt chef de l'État signé, bato basi batangi yango nyonso, bacomprendre moko, baconclure oyo te, ateki mboka. Otuna oyo ateki mboka, otala na bamire nyonso ya réseaux sociaux ya bato ya FCC, PPRD, AFC M23, tutu Tshisekedi asali nini? Ateki mboka, Tshisekedi a vendu le pays. Mais avant nakota na bozindo, faut napesa bino message spirituel. Ngai nazwaki courage ya kotuna prophète Moïse Ndengele. Prophète Moïse Ndengele, siko Nzambe alobi nini après signature? Eloko nini ekoleka? Nayebisa bino, mama alobi na nga, alobi na ngai boye: Saint Thomas, yeba yango, événement oyo eleki, mikolo ekoya, mabele ya Congo ekokomela barebele na baagresseur na batomboki. Mabele ya Congo ekokomela bango bololo. Ah, bacongolais. Boza bato ya kondima moke. Oyebi ke nga kuna kumbaka na nga bino te, parce que c'est de la même façon nazalaka koyebisa bato na 2017 ke Félix moto akongoma président. Nazalaka objet ya mokeri ya kotiola bato. So bamonaka wana obela liboma, mpo batalaka mingi contexte oyo bango baza na temps na yango. Moni nazwaka baréponse ya ndenge wana, mais cela ne peut pas me décourager. Je viendrai toujours vous dire ce qui va arriver. C'est à prendre ou à laisser. Mais oyo babanda kolanda ngai na YouTube depuis la nuit des temps, na badifférentes chaîne ngai naleka, bayebi ke biloko ebele ngai naloba yango nde emonana. Yango monana tie na bino, bokomprenaka titre ya émission na ngai te. Soki omoni te, kondima te, parce que je savais que bayebisa bato bakondima te, mais faut bamona. Lorsqu'on a commencé cette histoire ya deal États-Unis RDC, beaucoup nous ont sous-estimé et baadversaire base déploya comme jamais, kaka mpo bali te deal wana esalema te. Toza na bato tobengaka bacongolais lokwa bamoïse Katumbi, bakenda na États-Unis mpena koloba ntina bamédia américain ke Congo eza na baminerais lisusu te. Bafuta bambongo na balobi leur démarche. Mais sikoyo boyebaka, baopposant, ezala ba ECC, ezala baCENCO, ezala tous les partis politiques oyo bamibenga baopposition armée, non armée, est ce que bino botu boyebi chef de file na bango? Est ce que bacongolais, ndenge bozala na ndenge mabe te, est ce que boyebaka chef de file ya baopposant nyonso oyo bazalaka contre régime ya Tshisekedi? Boyebaka ye, c'est Paul Kagame. Eza Paul Kagame. Okoka Paul Kagame azoprône dialogue CENCO ECC, baopposant non armé bazoprône dialogue CENCO ECC, M23 FC ezoprône dialogue. Mais pourquoi boko comprendre yango te? Ndenge tozalaka bato motema mabe, mais yeba yango, mabele ekomi bololo. Maintenant tozonga likambo bateki mboka. Donc Tshisekedi ake États-Unis, nayebi te mboka atekeli Donald Trump to atekeli Rwanda. Esuka nango, mboka ye moko ateki, azoki so afanda na mboka yango. En fait, tokomi mpena, nayebi te niveau nini bakomisi biso bacongolais boye. Je vous assure et je vous confirme, partenariat ya deal biso tosali na États-Unis, nalobi, je pèse bien mes mots, partenariat na deal oyo RDC esali na États-Unis, bandeko na nga bacongolais, nayebisi bino ke pays moko te ya Afrique nano esini adeal ya ndenge wana te. Même Rwanda oyo bomoni lelo akoma mobenga développé par rapport à États-Unis, atikala kosala na bango deal ya modèle biso tosali te. E makambo wana, je peux vous confirmer que bon, vous allez vivre, c'est dans 5 ans que vous allez comprendre que tokomi wapi na baaméricain, makambo nini biso tokendima na baaméricain. Et pour quelques exemples, même pas genre ya partenariat na biso, mais basala ya bandamu kana quelque pays na kotangela bino: Japon, Corée du Sud, voire même Chine, ndenge aza na baindustrie ne mingi oyo lelo eza na vent en poupe. Les Américains ont investi là-bas. Pour votre info, bausine esalaka basket ya bajoueur, babasketteur ya NBA, mais biloko na bavarese, babiloko nango ezalaka fabriqué na Chine. États-Unis bamema bausine na bango, bakei koimplanter na Chine mpona main d'œuvre ya moins cher. Donc bomoni lelo, dans peu de temps, Chine abaluki. Mais Chine maintenant ya baluki, akomi likolo. Mpona nini? Parce que au-delà ya échange technologique, les ingénieurs chinois s'est développé, bazalaki na bacréativité na bango, na bandenge na bango oyo lelo bamayele na bango bakomi na bango boye. Yango ngai nalobi, excuse, mpo na biso bacongolais, bino bandeko na biso badiaspora boza libanda, soki biso wana Congo bacongolais bazali bazala en retard, mais vous au moins faire travailler vos enfants, bayekola batechnique informatique na baanglais wana nyonso tout comme ça, tozanga barendez-vous te. Parce que j'ai vu ça avec les Nigériens. Dangote asali usine ya raffinerie ya pétrole, mais baouvrier 11 000 Indiens nde baza engagé kuna, parce que baza qualifié. Mais banigérien, pays le plus populaire ya Afrique, tellement main d'œuvre qualifiée eza te, ils ont perdu le boulot, bien que bacréation eza ya bandeko na bango. Je peur que baaméricain mpe soki bayawa, babanda kozwa baafricain mosusu baya kosala na bausine na biso, par rapport à biso moko toza qualifié te, parce que totangisa bana na biso mingi baoption ya balettre. C'est-à-dire que nos enfants, la plupart na Congo, ntango bagrandir, nos parents lelo ekititi na biso moko, bana oyo bango babota na bana na biso moko tokomobota, nous sommes tous focalisés na bacours moko boye ezolekisa yo baane na batemps, mais que tu ne feras rien. Otuna mwana yo kosala nini? Nga na kosala commercial, nga na kosala péda, nga na kosala littéraire, nga na kosala social. Alors ba nyonso natangi wana, lorsque vous passez 6 ans, ozwi diplôme d'état, tu n'as rien à faire avec. Mais par contre, bano basali baécole technique, donc même na 6 mois, même na 9 mois, même na une année, même na 2 ans, ntango ozobima, oza na métier na nzoto et puis okotula te, okozala utile directement na société. Nous avons millions et des millions de D6 qui ne savent rien faire dans badiplôme na bango, qui ne savent rien. Ceux qui ont même osé d'aller continuer dans l'université, baza na badiplôme bango mpe balicence, ezofoutre rien, parce que la plupart ya bamatière ye azwi eza théorique, eza ya babureaucratie qui n'ont rien à voir avec la technique. Alors c'est ça les conséquences oyo toza nango lelo. Et si totiki su boye na baoyo ya biso, génération ya lelo, na bana biso tozala bango, tokenda bango so na rythme wana, ekozala malamu te. Alors yo Congolais, yo ndeko na ngai, yebisa, forme bana, parce que rendez-vous toza nango liboso awa. Et d'ici 2030, bakobeta masolo ya Kongo ndenge mosusu. Kinshasa ekobonga, bamboka na biso ebele ekobonga, mpe Kongo ekotikala kaka obe moko. Moto azalaki na besoin Congo ezala balkanisé, ezalaki Europe na États-Unis. Badémocrate, ils ne sont plus aux affaires. Maintenant, à travers Fatshi, tokoki korécupérer Congo na biso mobimba nango. Alors torevenir na discours ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi, discours à 2 heures du temps. Félicitation, mokwa ntombolo. Mikolo babi tobengo su mokwa ntombolo te, mpo oza président ya ekolo moko boye te, oza président ya Congo mobimba. Bamikolo babi tobenga yo moko ya Congo, moko ya Congo, parce que na kati na yo Bangala bazali, Bakongo bazali, Baswahili bazali, Baluba bazali, et ça forme le Congo, cette nation congolaise. Alors du coup, nous sommes fiers ya kozala na yo lokola mokonzi na biso. Osololi, osololi lobi. Nayebi yo, président, osololi fort, malgré tellement oza populaire koleka baadversaire na yo tout. Koya na yo makambo, koya na yo kiti makambo, Palais du Peuple lobi. Donc nayebi kutu te, archicom ti yo moko okomaki osala discours okomi na niveau opekisa makelele. C'est-à-dire, nayebi te, bato bolingo yo opesi na Congo na Bacongolais, Bacongolais mpe bakomi na besoin bazongisela yo quantité ya bolingo wana. Mais Bacongolais bali bazosela bolingo yango lelo ya makasi boye, babosani oyo biso toyebisaka bango avant ke yo oza na mandat te, yo oza obe na mission, parce que mission na yo eza divine. Yango wana na suki olobi nini? Les ténèbres ne régneront pas toujours. Kapaya, tiele biso na extrait wana ya le extrait ya kota suka wana. Ngai naponi kaka kota suka wana. Nayebi ke elobi Bumba azwaki biloko na ye. Bumba wana, minduki ya farafara, batire mo otala. Mais en même temps, c'était pas seulement Bumba, puisque bato ebele namonaki na bacameraman ya RTC très focalisé, focus na bango sur Bumba. Mais ce n'est pas seulement Bumba, Judith Suminwa fait partie bacitoyen congolais oyo bavandaka, Bakinois. Nous sommes concernés, parce que président reproche ka Bumba ye moko te. Biso nyonso toza na responsabilité ya Kinshasa ndenge eza sali te. Il suffit biso nyonso tozwa conscience. Alors je crois que eloko wana lokola ekomi ntina niveau wana ya baembouteillage, nde nango koattribuer ngai neti embouteillage vraiment nalobaka eza na trois coupables: ezali PCR, ezali bachauffeur et puis ezali biso population. Torespectaka su l'état na biso te, tokóma bateti, tokóma baindiscipline, ordre na bango su te. Alors côté baembouteillage, c'est un peu ça. Mais en même temps, baembouteillage, autre chose eza la base ya baembouteillage, ezali basali bazosala banzela ebele mbala moko. Et le fait que bazokangakanga banzela wana, c'est ça aussi ce qui fait que conséquence, parce que on a vu que même les FARDC baketi na terrain mpona korégler circulation, les embouteillages sont là. Donc mituka eleki ebele, mais banzela mpe eza moke. Ça, c'est quelque chose qu'on doit encore pallier. Faut kotiango su na programme. Yango wana mokonzi ya mboka azalaki clair, abi il faut organisation, coordination vigoureuse pour que tokende liboso. Et biso mpe, ngambo na biso population, nous avons le devoir de changer bamentalité na biso. Alors kapa, je pense que tiela biso extrait wana, toyoka kote ya suka wana. Bena biso kaka kota suka kaka. Ngai nalingaka kota bonzambe. Les ténèbres ne régneront pas toujours. Tindika. Et elle exige de nous l'unité, la discipline collective, la vigilance morale et le courage du travail bien fait. En refusant la haine et la division, en combattant la corruption et l'impunité, en privilégiant la justice, la solidarité et l'excellence, nous pouvons transformer notre potentiel en prospérité partagée. Tel est le sens de mon engagement. Tel est le sens de l'action du gouvernement. Je ne vous promets ni l'aisance sans effort, ni la réussite sans persévérance. Je vous promets un État qui protège, qui abrite avec justice, qui paye ce qu'il doit et exige ce qu'il faut. Ensemble, faisons en sorte que nos engagements ne soient plus des annonces, mais des résultats mesurables, publiés et vérifiés trimestre après trimestre devant la nation. Notre histoire nous a appris deux choses simples. Nous ne sommes jamais condamnés et nous ne sommes grands que rassemblés. Alors, choisissons résolument la vie, la dignité, le travail bien fait. Choisissons un Congo qui n'attend plus, mais qui avance en paix, en justice et en solidarité. C'est dans cet esprit que je réaffirme devant vous et devant la nation ma détermination indéfectible à continuer à servir la République démocratique du Congo, à protéger l'intégrité de son territoire, à défendre la dignité de son peuple et à ouvrir pour nos enfants un avenir de paix et d'espérance. Je voudrais, pour conclure, adresser cette prière à toute la nation congolaise. Les ténèbres ne régneront pas toujours. Je disais, je voudrais pour conclure adresser cette prière à toute la nation congolaise. Les ténèbres ne régneront pas toujours. République démocratique du Congo, lève-toi et sois éclairé car la lumière arrive. Que vive la République démocratique du Congo. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo et son peuple. Je vous remercie. Merci, je crois que esali plaisir na makasi na baprophète, basali ya Nzambe ya mokili mobimba, bakadiati kuna, bango mpe bayoki yango. Donc ezali Fatshi Béton, mutu azali na mission, aza kaka na Nzambe na population. Le reste, toza na besoin na bango te. Bakobunga bino mo bomona mikolo koya, bato ebele na bakombo na bafaçon na makambo yango bakobungabunga, bakolimwalimo, tokomonaka bango lisusu te ndenge tozali awa. Alors eloko mosusu ezali ke makambo ya accord, tozoyoka bato beli baloba accord wana eza na avantage ya Rwanda. Accord eza na avantage ya Rwanda. Bomoni Kagame na Al Jazeera te, akomi bilobela, aloba mabe, bozo comprendre te. Mais colère na Rwanda baza nango mpona accord oyo. Ndeko na nga Kenzo Mokendi, lelo naosala plaisir parce que extrait na yo, mama Yohane moto atindelaki yango depuis Bruxelles. Yo nde orécupéraki biso extrait wana ya télévision rwandaise, ndenge nini bazotomboka, pourquoi Donald Trump apesi Tshisekedi mbote, atelemi, mais tour ya Kagame, pourquoi Donald Trump azalaki ya kofanda? Mpo na bango eza sabotage, basabote mokonzi na bango. En fait, nga na commentaire te, mais kapa etindika na biso totala extrait wana. Au Rwanda, milelo na milelo, milelo na milelo, kiadi sur kiadi, kiadi sur kiadi. La télévision rwandaise en colère contre le président américain Donald Trump. Balobi, le journal télévisé rwandaise: la diplomatie rwandaise regrette beaucoup la réaction du président Donald Trump qui, selon eux, ils ont parlé en Kinyarwanda, est un manque de respect. Pourquoi devait-il accorder accorder autant de respect et d'estime au président congolais. Wana barwandais. Babeti maboko. Atelemi boye na beton. Mwabonye itandukaniro? Murebe itandukaniro. Mwabonye asuhuza Kagame yagumye yiyicariye. Gusuhuza Tshisekedi bibaye ngombwa ko ahaguruka, sinzi ibyo bari kuvugana. Sinzi ko mubonye ako kantu direct. Nimushaka muze gusubiza video inyuma. Tshisekedi aramuhagurukiye, aramusuhuje, sinzi ibyo bavugana, ariko Kagame yiyicariye amuha akaboko gusa, Kagame akubitakubita imitwe gusa nk'igikangara. Ariko murabona ko kuri Tshisekedi Trump arahagurutse. Iki kintu hari icyo kivuze muri body language, muri diplomacy y'impapuro ze. Boyoki bino moko, Rwanda aleli na monoko ya mboka. Rwandais a pleuré. Les Rwandais ont pleuré. Et maintenant, toi, Congolais, au presse mpenge, presse mpenge. Et ces produits aident aussi, quand je dis, pas seulement, ça maintient aussi, ça rajeunit et puis ça maintient. C'est tout un traitement parce que c'est naturel. Normalement, quand vous voulez acheter, même vous tapez sur le web, Zinzino, ça se vend en ligne. Vous n'avez pas besoin de prescription. Mais il faut passer par un consultant parce que quand vous l'achetez, vous vendez ça, vous achetez Oméga 3, oui. Ça va vous expliquer. Et pour me retrouver sur WhatsApp, que je peux vous envoyer toutes les informations nécessaires. 0044 73 05 68 05 07. Notez que Isabelle Katika, partenaire indépendante des Zinzino, compte mettre à la disposition des Congolais des boutiques et pharmacies où seront vendus ces compléments alimentaires pour répondre au pouvoir d'achat de chaque Congolais dans le tout prochain jour. Cela en collaboration avec le ministère de la Santé publique. Lelo nayeka mpo nasepelisa bino mpo eza bonne année. Bandeko ya minene ya Kafumba ya Kabaka te ebimi hein. Major Kasereka azalaki attaqué, Etienne Tshisekedi wana ayaka korevele biso ba secret ya Joseph Kabila. Batakaki ye, sango kutu ebimaki ke babomi ye, mais au dernier minute, au dernier nouvelle, j'apprends que aza vivant, masasi ezwaki ye mais akufi te, aza na ye. Après quelque temps, namoni azongeli charge, aye tour aya korevele biso ke Denise Dissochois abota na Joseph Kabila mwana. Denise Dissochois boyebi ye, mwana mwasi oyo ayaki kotia ba na début ya mandat ya Fatshi koloba na bato ke bokanga minoko, eza pouvoir na biso ya baluba, biloko wana na ese. Nzoka nde biloko wana nyonso ezali kaka ba poison rwandais, parce que infiltration toza nango na forme nyonso. To bomonaka ba pero luwara po bato ebele balobaka président biso aza ya baluba, bomona baluba na Mbushima bazosala bino bavideo, biso tokufa na nzala moyen te. Koto bato bayi na président, koto oyo bato bayi na baluba, mais omoni baluba bango mpe babebi ona biso ya nzala. Bon, finalement on ne comprend pas. Alors vous croyez, qu'est-ce que vous croyez dans tout ça? Ezali ba on a tout bien préparé pour diaboliser Tshisekedi. Alors nakolinga nazala molai te. Major Kasereka parle de quoi? Écoutez, puis on revient juste après. Kapa etindika na toka na Major Kasereka, moto arata ngo takima ngo te, mpo tozali awa to moto kokima ve. Soki lelo nde tosala no émission na bino, bandokumisa Fatshi na bani andoloba malamu ya Fatshi kaka na bato mosusu balobaka, baoloba susu te. Même bato basala bacommunicateur pampambo bakoka te, parce que bayebi te eza na bamabe ebele eselema na mboka. Fatshi azalaka te, Fatshi aye kokuta yango, Fatshi ahérité yango. Nazoyebisa Roland Pius, Roland Pius alingi koloba likambo alobi baluba balobaka, balobi pouvoir oyo ya biso, yo katanga ekanga monoko yo te. Moto alobaka eloko wana eza baluba te, moto alobaka eloko wana eza mwana mwasi oyo Denise de chez soi. Denise azalaka moto ya PPRD, azalaka moto ya PPRD. Denise ndenge azalaka esika wana, abotana Joseph Kabila. Ah, Denise abotana Joseph Kabila. Denise. Denise, ntango ofingaka Fatshi, ofingaka koloba nakotikala mutakala, naza boye. Soki ngai na bino ndo beto bakawo na makambo na yo, okoloba. Wana. Yango nazoloba na yo te. So na bino banda kodefendre kaka Fatshi, nde navandi awa na bino kodefendre Fatshi, bato ebele baloba so buzoba balobelaka komba Fatshi. Denise abotana Joseph Kabila. Mwana na ye ya liboso kombo na ye Olive Lembe Kabila. Tuna ye, mwana na ye ya liboso kombo na ye Olive Lembe Kabila. Oyo abotana Joseph. Abotana Joseph Kabila. Denise de Sosoir aza mutu ya PPRD. Denise de Sosoir, toza na prison, Goma ekwei, Goma ekwei. Denise asepeli, Denise abini, bake kovanda na directeur ya ANR ya prison Makala. Jour nani Bukavu ezokweya, bango bazosepela, balobi na ngai ya akobimisa nga mpo ngai nazalaka mutu déjà ya PPRD, Joseph akotika mwana na ye te. Denise azoloba ngo na prison, azoloba ngo na prison. Mais eza na motu moko te ya Fatshi akoleka po adéfendre Fatshi plus que ça na biloko azoloba loba na réseaux sociaux wana. Bokende kotuna Denise, mwana na ye ya mwasi. So botali na elongi nde bomona elongi na ye, elongi ya Joseph, mwana na mwasi. Bokende kotala ngai so na bino bano défendre Félix, président de la République. Omoi nde okumisi na eloko asali. Ngai nakoyebisa bino na biloko wana asali, Fatshi abundi mingi pour que lelo mboka ekoma pasi. Joseph aboma mboka oyo na niveau moko extraordinaire, atya bapiquets partout. Voilà, je pense que bolandi biloko wana nyonso to ezalaki oyo nabongisaki. Bato baza kolinga natiela bango babilili ya nani, ya Kabundu na Kaluka te. Ngai nakotia bilili ya Kabundu na Kaluka te. Naye naloba nde likambo mpona Kabundu. Ngai, bato balanda ngai boyebi, bato batinda ngai à l'époque avant Tshisekedi azwa pouvoir ke Tshisekedi na Kabundu fallait pas bakabwana. Mais Kabundu ye moko ayebi nzela alandaki. Kabundu ye moko aliaki biloko, ayebi biloko aliaki. Je reconnais quelque chose ke moto akomisa Kabundu lelo nde bomoni bongo, selon bainformation ma possession, ezali Mwanga Cucu. Parce que Kabundu, ntango azwi bacarrés miniers oyo FCC epesaki ye na Katanga kuna, akoki koextraire baminerais, mais nani akosombele minerais? Parce qu'à cette époque là, celui qui détenait baclient bako kosomba minerais, y avait que Mwanga Cucu. Alors Kabundu devait passer par Mwanga Cucu. Banda Mwanga Cucu ayela ye baclient oyo basombelaka ye baminerais na ye, bayebisi eke okoki koremplacer Tshisekedi, yo ndenge oza wana. Nde eloko bomona demo akoma koanimer Kabundu. Mais ce que j'ai beaucoup aimé, Kabunda akei Kaluka kobanda meeting ne. Kabunda abosani ke Tshisekedi, propagande ne ya 2018 abandelaka yango nde na Kaluka. E na Kaluka, Tshisekedi alekaka, alakaka bana Kaluka courant, mai na banzela et surtout pont. Elelo bana Kaluka bamoni biloko Tshisekedi alakaki bango ekokisami. Atiela bango mai, atiela bango courant, asalela bango nzela. Kaluka ekoma désenclavé, bakoma na pont ya monene. Siko pont kaka yango nde Kabunda ayelaki. Sikoyo Kabunda oye place bato basali eya lokola bana Makala basalela bango elengesa. Sikoyo yo oye obanda koboya Tshisekedi na elengesa wana, nayebi te. Eza population moto akos'apprendre nde bato makambo Kabunda akutani nango. Heureusement, majorité bato bavandaka na Kaluka baa Baluba te, parce que soki ezalaki Baluba nde bavandaka na Kaluka, elingaki ebima ndenge mosusu. Nzambe ajuste yango. Bomoni ke nzela ya Tshisekedi, bato nyonso babanda kobundisa Tshisekedi dès le départ, bato topesaka bamessage, Nzambe alobaka ke baoyo nyonso banda kobundisa Tshisekedi, Nzambe abanda kohumilier bango. Nayebi te, bomona humiliation ya FCC ezalaka susu te. Bomona humiliation ya Joseph Kabila, akoma ntela ntela, bavalise eke ezongi. Lelo azwi nationalité ya Baswatini kuna. Kagame oyo biso tu tomona na monde entier motu monene, Tshisekedi nde akomi kofaire déplacer ntina ba États-Unis. Tshisekedi nde akomi kokomisa bilobela et vous allez comprendre plus tard. Mais ya monene na ngai, natuna Bacongolais nyonso bakendaki nsima ya Nanga, discours na bino siko eza nini? Mpo bino okendaki nsima ya Nanga, natunaka pourquoi on vous dit Nanga azwa ye na Barwandais bacoloniser biso, mais bayebisa bino bazoya kolibérer biso. Siko Barwandais yango balibérer biso na AFDL, balibérer biso na RCD Goma, balibérer biso na CNDP, balibérer biso na M23 1, balibérer biso susu na AFC M23 Sauvons la RDC. Bino bobengango kaka libération. Bino Bacongolais, ata kutu balobi ke bino ba bato bosili nyonso ya réflexion ya mokili oyo. On va vous libérer combien de fois na Kagame? Vivra verra. Merci na Junior Kapaya, merci na Rife Kisombe, merci na Bacongolais nyonso ya monde entier, merci na mama Yohan, merci na Maurice Toko depuis États-Unis, merci na Léon Munzadi. Ah, Léon Munzadi, mutu na ngai ya Léon Munzadi. Merci na Marie Lor ah, kombo mutu okomantaka trop, mais kombo yalaka makasi, mais tu commentes souvent, mais je vais vraiment faire tout pour kombo. En tout cas, boza ebele oyo bolandaka biso, plaisir toyoki yango wana. Mais bobosana te évangile, bolingo ya Congo na ya Bacongolais. Dieu est au contrôle. Nkolo apambola bino, abatela bino na mabota na bino. Meilleurs vœux, bonne année, joyeux Noël, bye bye. American Dream. Dispensation Investment Group Rêve américain mpo na kosomba lopango aux États-Unis, plus précisément na ville o ya Dallas. Aujourd'hui c'est possible, payez-moi pendant 30 ans, ne vous trompez pas l'adresse, Dispensation Investment Group. Voulez-vous acquérir une maison aux États-Unis? L'agence immobilière Dispensation Investment Group d'Ailid Global, basée à Dallas, vous en donne l'opportunité. Il vous suffit de verser une avance pour acquérir une propriété que vous payerez progressivement pendant 30 ans. Oui, vous avez bien entendu, pendant 30 ans. Contactez-nous au +1 737 420 84 24, au +1 469 720 60 93 ou au +1 737 548 51. Dispensation Investment Group, investissez dans votre avenir avec l'immobilier aux États-Unis dès aujourd'hui. Oma papa to mama lopango, rêve américain, venez nous contacter ye. Rêve américain, tapez sur Google Dispensation Investment Group. Na moke moke nakomi bailleur, lopango elenge, lopango elenge, ozala bailleur elengi ku héritage ya bana. Rêve américain mpona kosomba lopango aux États-Unis, plus précisément na ville o ya Dallas. Aujourd'hui c'est possible, payez-moi pendant 30 ans, ne vous trompez pas l'adresse, Dispensation Investment Group. Taka Music Band International.